Contrairement à ma supermarché ou sous ce tomo na canavi province à Kinshasa, boye ba ke food market ezali ya bana mboka et salami pour na bana mboka. En tout cas, biso to découvrir pour na bino ba service ezali kuna ya kitoko ya musakala te. Bana ya Kinshasa botu na nga nini? Zambe ya ba supermarché a wana ville province ya Kinshasa. Oyo to yebi pe oyo a servaka bana Kinshasa malamu yeyo food market azali na ba supermarché na ye bisika ndenge na ndenge awa na ville province ya Kinshasa na kitamo na wileri itaga pe na lemba super kuna ba servaka batu na ndenge longo bani boyebi malamu ke food market ezali société ya mwana mboka 100% congolais afuta TVA tala te, akoti sambongo na bakesa leta. Kote kutu emploi, ye kote wana, chantier wana, e interesa ye pamba te, ba mama, pe ba papa ebele ba travaka na food market awa, ba fami na bango e se retrouvaka. E bongo kalite ya biloko enga ye, tekle ya biloko ya solo solo, okoki koluka, pona kolia, pona komela, tope biloko ya ndaku na yo, okoluka ngo bisika mi balete, awa na food market oyo epanzana ville province ya Kinshasa mobimba kalite ya service na ndenge basale la kamusala elakisi ke food market bayebi ba bezo ya solo solo ya bakinwa na ya bakongole balukaka ba pesa bango toujours satisfaction kobana na charcuterie ba vin ba parfum biloko ya ndaku nyonso original paye azali na ba licence ya solo solo ezate ki abeta ki tour ba kote asima obo yebi. Supermarché oyo to yebi ke bate kaka primoko na zandu yango yo food market degre bazali ko servir bana Congo elakisi ke bobu nganzela te boso mbabiloko na food market pri ya kitoko pe okozala servi na ndenge ya solo ekei